Union sacrée vivant. Le chef de l'État est là. Tosawa, nous l'attendons. Le choix du peuple. Le choix de la réelle émergence. Félix Antoine Tshilombo, le candidat numéro 20. Le candidat du peuple. Nous sommes là. Azaliawa, à côté déjà. Soyez là. Union sacrée vivant. Nous sommes réunis pour la cause commune. C'est l'intérêt supérieur de la nation. Le chef de l'État est là, Azaliawa. Akomata, vous allez le voir. Pepa Drapeau, tombola drapeau, Nicolas, s'il vous plaît. Pepa Drapeau, Yamba Mokonzi, Bandeko Bomusika, approchez. Kota na terrain, s'il vous plaît. Poussana à droite, nanga itondi sa terrain. Tosongi se loko nenge zalaki, s'il vous plaît. Tozali pepa drapo, tombola drapo likolo, kolembate, tozali awa, zala awa, pepa drapo, tombola drapo, union sacrée vivant. C'est très simple, le 20, t'auras voté 20. Oui, nous avons choisi de préserver les acquis. Tozali awa, et continuer dans la CR et l'émergence avec Félix Tshisekedi, Antoine Tshilombo, le président de la République. Le béton de la nation tata nationale. Talakuna ye wana koya. A koti kota na terrain. Kota na terrain le chef là. Le Deusoli. Le président de la République. Pepa drapeau, tombola drapeau, IDPS. La kisan se la tokei. AFDC, tombola drapeau. Bandero kota na terrain le chef là. Nous demandons aux officiels de s'élever s'il vous plaît. Yamba Mokonzi. Kota na terrain s'il vous plaît. Le président de la République est là. Le Deusoli. Le chef de l'État, Félix Antoine Tshilombo, Fati, et notre choix, le choix de la réelle émergence, tombola drapeau, kota na terrain, tondise lokoyo, kota na terrain, s'il vous plaît, poussana omona mokonzi, oui, topona kito zalanaye, oui, to conserve baaki na biso, nous avons déjà fait du chemin avec lui, nous allons le réélire massivement, Kengeville, tombola drapeau, tokei. Allez, Pepa pour la Fati. Pepa, s'il vous plaît. Yambaye, Tokei. Pepa pour la Fati. Allez-y. Le chef est là. Le président de la République. Le Deusoli. Le chef de l'État. Le commandant suprême des forces armées. Le candidat numéro 20. Le choix du peuple. Le choix de la raison. Le choix de la réelle émergence. Pepa drapeau. Pepa drapeau, s'il vous plaît. La renaissance. Oui. Le développement. Oui pour la crédibilité, Pepa drapeau, un nouveau Congo est possible, un Congo retrouvé avec Félix Tshisekedi Tshilombo, le choix du peuple, le candidat numéro 20, le choix de la réelle émergence, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le candidat numéro 20, Azade Zana Mabele, Akomi na terrain, Pepa s'il vous plaît, Yambaye, Kota na terrain, Poussana le chef de l'État est là, Poussana s'il vous plaît, avancez Kota na terrain. Nous devons montrer à Félix Tshisekedi, notre champion, notre candidat de l'Union sacrée, notre candidat de la nation, le allez, tombola drapeau, Tokei. Tombola drapeau, s'il vous plaît. Pepa, le chef de l'État est là. Le Deusoli. Notre choix. Le choix de la raison. Le choix de la réelle émergence. Oui, pour la renaissance et la remontade. Tokei Mboko est changé. Un Congo retrouvé avec Fati. Candidat numéro 20. Candidat numéro 20. C'est très simple. Le 20, tu revotes 20. Kenge tombé sous le charme de Fati. Poussana. Poussana. Yebisa Mouninga Kota na terrain. Le président de la République est là. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Notre champion. Le champion de l'Union sacrée. Le candidat numéro 20. Poussana, s'il vous plaît. Kota na terrain. À droite, ton Kota na terrain. Kota na terrain, s'il vous plaît. Le président. Candidat de l'Union sacrée. Le choix du peuple. Un nouveau Congo est possible. Un Congo retrouvé. Avec le candidat numéro 20. Le candidat du peuple. Le choix de la raison. Pepa.
Pepa, Pepa. Pas drapeau pour le président de la République, notre champion, le choix de la raison, le choix de la renaissance. Oui, pour un Congo retrouvé avec Fati, le 20, nous allons voter 20. Kengeville, pour le choix de Fati, Alain Tokéi, Félix Antoine Chilombo, notre champion. Pepa drapeau, s'il vous plaît. Pepa drapeau, Toyama Papa, Tomola drapeau, Kengeville, Poussana, à droite avancée, s'il vous plaît. Félix Antoine Chilombo, notre champion. Le choix de la raison, le choix du peuple, le choix de la réelle émergence. Tombola drapeau, s'il vous plaît. Pepa, s'il vous plaît. Pepa, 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 Fatih Béton. Le... Allez, Pepa, s'il vous plaît. Pepa, Pepa, le chef de l'État est là. Le Deus Soli, le commandant suprême des forces armées, le candidat numéro 20, le candidat du peuple. Pepa, s'il vous plaît. Pepa, Pepa, Pepa. Fatih Béton est là, a commis, oui pour un Congo retrouvé, oui pour la réelle émergence, oui pour la renaissance et la crédibilité, oui pour le développement. Le chef de l'État est là, Pepa tombe la drapeau, Poussana, Poussana, s'il vous plaît Poussana. Kenge oye, Fatih Béton oye, Fatih Béton akumi na Kenge, ezale sengo ebe, mingi, candidat numéro 20, Fatih Béton, topesa ye maluba, asolo na bana Kenge, bana Kwango, bana Congo. Excellence le Président, parlez à votre peuple. Bana Kenge, oye! Bana kenge mbote na beno. Mbote diaka. Oza malamu. En tout cas, esengo ezali penza. Ngai esengo makasi. Bino kuna esengo ezali. Merci na bino. Merci na patience. Merci penza. Ndenge bozali mobilize. Boebi ke... Nazaki kondi matin na sina saki programme na bi en tout cas na kozonga la bana kenge kaka lobi na tongo polo kola ero bazelinga mingi to uti masima nimba donc na tondi bino botondi penza ndenge bozeli et puis boye bake bokoti singa inyongo na koti penza nyongo ya bana kenge. Yango na sengi bino, bope sangai deuxième mandat, na futa nyongo wana. Voilà, na yoki deja bobandi, courant, courant, courant. Nyongo nangai yango wana. Nde chantier à Liboso Togobandawana.
Me boye bake tozali na kati deja ya misala po makambwana ekokisama. Bobanga eloko mokote ezali mission na ngai. Nabanzi boyokaki sango ya programme de développement local. Tolingi ko développer mboka na biso à partir ya ba territoire nyonso ya Congo. C'est vrai que Kenge ezali territoire te ezali ville. Donc traitement ya Kenge ekozala différent kutu. Donc bino ekokende susu mbangu koleka ba territoire. Tozali na ba ambition wana ya kotia courant na mayi bisika nyonso na République démocratique du Congo. Na banzi bolandi mosala oezali kosalema kote ya Anser, agence oyo epesaka courant na ba milieu ruraux na périurbain. Mosala wana ezali kosalema mingi mingi na ba territoire, mais mosala ezali kokoba po esengeli ba ville na biso pe ezala nyonso modernisé. Modernisé elakisi kotia yango courant, kotia yango mayi pe kotia asphalte na ba ville na banzela nyonso o ezali na ville. Bana Kenge tokobosa na bino te. Programme Ezali Molaï. Décembre. Est-ce que Boyebi numéro boko voté le 20 décembre? Boyebi numéro boko voté le 20 décembre? Boyebi sangana nous numéro nini? Numéro nini? Voilà. Bolobi Yango, numéro 20. Si vous votez numéro 20, Ezali Boye. Yali Bosso, Pona Sécurité Yamboka. Tozali Nabanguna Ebele. Boyoki Lisusu, Banguna ba fabrike ba marionnette Yasika. Po ba banda susu kotangisa makila na mboka na biso. Oyo basalaki na este ekokite bazali kolinga bafongola lisusu bala misusu ya mobulu. Lokola bayebi ke mapinga na biso ekomi na makasi, balukaki bazwa Goma bakokite. Balobi bako changer stratégie, bakomi siko na bakandida. Bakandida na bango, bokoyeba bango na eloko moko. Soki botuni bango, banani baza banguna ya Congo, bazali ko destabilize RDC, bakotangela bino kombo ya Paul Kagame te. Bakotanga kombo na ete po Kagame nde azali maître na bango, azali kotinda bango. Bakandida na ye, boyebi bango. Totonga mboka na biso Congo ndenge tobandi kotonga yango. Po bango tango bazalaka na pouvoir, basalaka eloko moko te po na mboka. Lelo bazoya na ba discours, bakosa bana Congo, masolo ya lokuta. Tango bokopesa bango bavwa na bino, bakozwa yango bake kotekela ngo mokonzi ya Rwanda azongela monyokoli na kati ya Congo. Boke ba na ba kandida wana nde strategie oyo Rwanda a changé a komi nango. Likambo ya mibale oyo sengeli botelema le 20 décembre boke ndeko vote etali likambo na lobi na bino ya développement ya mboka na biso. Tosi to bandi kotombo la mboka na biso. Banda ba mona ba gouvernement na mboko yo jamais boyoka
batongi université na Congo ba université nyonzoza oyo tokuta katango ya ba flamand iso toye na politique ya kotonga université moderne na mboka nyonso ya Congo toutes les provinces ekozala na université moko ya référence topesi éducation importance makasi motuya monene Tozui gratuité et enseignement na primaire. Soki bopé singa y deuxième mandat, gratuité koma tapé na secondaire. Nazo koma. Président Bosso, bon, Nazo koma. Président Bosso, Aebi Singa Ilikambo, Aebi Saki Binoawa, Ondre Naebaki, Alobi Likambo ya courant. Esika Bako Bandako Tonga, station Oyo Eko Benda courant Namboka, Mboka Kenge. Donc, bon, Monique, na lobi na bino, maloba ya pambate, likambo etali courant, ezali politique, tosito bandi, ezali ko sengande, to continue yango tina, nazali ko sengabino, mandao ya mibale. Na likambo etali santé, to bandi pe mosala, ba mama na bana, Bazali priorité na biso lelo maternité ekoma ofele tozali kokende nango malembe ekokoma na Congo mobimba na Kinshasa na Congo central na bandina parti moko déjà ya grand bandundu esi ebandi objectif na biso ezali tokomisango partout na Congo Tina oyo nazali kosenga bino to continue misala na biso. Ezali likambo bolandi ya politique ya développement local ya ba 145 territoires. Tolingi ko développer mboka na biso a partir ya 145 territoires ko développer yango na likambo yo surtout etali agriculture to mosala ya bilanga. Nayoki bana mboka bozali koloba dollar lokuta Alors, boti kangai na ebi sabino. Dollar yali boso boye ba ke dollar ezali mbongo ya ba kongole te. Dollar ezali mbongo ya bato ya ba américain. Alors, comment mbongo o ezali ya bapaya eya kosala biso pasi na ekonomi na biso. Boye bitina. Tina nango ezali po biso totiki kotia kopesa valeur na franc congolais. Mbongo na biso ezali franc congolais, ezali dollar te. Moto ako sabino te. Soki biso tozwi mwa misolo ya franc congolais tokimi mbangu toke koluka dollar. Soki tolingi kosala likambo ka to importe biloko ya kolia ekouta libanda il faut koluka dollar po biloko eya. Nyon soana ezali kokiti sa valeur ya mbongo na biso kopesa dola valeur. Ngai nalingi na propose bino to change makambo. Na programme on alobi na bino ya 145 territoire na lobi agriculture ekozala priorité de priorité. Esengeli biloko nyonso oyo bana Congo bakolia euta be na kati ya Congo. Tozali na mabele o ezali na makoki plus de 120 millions d'hectares ya mabele toza même pas ko exploiter 10% toko banda kolona biloko awa misusu tokozanga esika ya kotia yango nde bokomona sikoyo
bamboka bapaya bako banda ko somba ko bongo la mbongo na bango en franc congolais basomba kasiko biloko na Congo esengeli to changer makambo wana. C'est vrai que dollar ezo kende na komata mikolo yo, mais tozali ko bundana banque centrale to sala manso poto kitisa yango. Mais poto tika koyoka ka souci ya babiloko wana esengeli to banda ko produire biloko na biso moko na Congo. Po d'abord soki to sali ndenge wana, non seulement toko longa etumba oya nzala, mais toko pesa misala ebele na ba jeune na biso. Nde souci ngai nazali na yango oyo na kobanda kosalela soki bopesi ngai deuxième mandat. Toko bunda to silisa likamboyo ya chômage ya ba jeune surtout. Ba chômage ba jeune ba moni mingi ba moni pasi mingi na chômage. Toko sala ndenge nini? Toko sala ndenge nini? Ya liboso l'état yemoko boyo kaka l'état yemoko abandi kotindika bakulutu oyo basali mosala emonani bakende na pension kopema soki bapemi kuna pe bakokende bakomona pasi te po l'état lelo akomi kopesa retraite na bakulutu. Alors bino ba jeune l'état akwangaje bino ebele ebele na ba mikolo bambula ezali koya. Bobongama, bobongama parce que mbalo yo engagement ekozala te ya ndeko ya oto mwana ya ekozala ndenge wana te. Engagement ya mbalo yo ezali makasi na yo moko, mayele na yo moko. Mwana ya ndeko ya ekozala lisusu te. Oye na administration osali examen na yo osali kong na yo ozala mwana mobola ozala mwana moto ya mbongo bakozwa yo soko zui na examen. Likambo ya mibale ezali initiative privée. Boye bake bino ba jeune bozali na mayele ebele. Biso l'état mosala na biso mosala na biso ezali ko encadrer bino pote bobi misamayele na bino na nzela o tobengi ya entrepreneuriat. Bozali ko landa ba activité nazali ko sala na ba jeune ya Congo mobimba nazali ko pesa bango ba moyen ba instrument oyo e ko permettre ko ba sala na mayele na bango moko. Ba instrument wana ezali lokola anadec. Anadec ezali wana ezali kozela Congolais nyonso aza na initiative ya kosala entreprise na ye asali projet akei kuna ba encadre ye balakisi ye ndenge kosala mayele ndenge ya kozwa po asala entreprise na ye ata azangi misolo po na asala entreprise na ye foje kezali fonds de garantie. Et ça les mis pour na bino, surtout bino bilenge basi mibali. Pour ceux qui banque, bokei ko senga misolo na banque aboyi, azo senga bino bope sa elopango, bukwa lopango abomba, foje kende mutoko bime la banque, eripsi banque te botika. Elenge mwa si oyoto, elenge mobali oyo, azalina projet ki toko, bino bope sa emisolo, foje kazali azo pe sa garantie. Tolingi ko combattre chômage pe nanzela ya sous-traitance. Nanzi boyo ki likambo ya ARSP, oya entreprise, oya nini, agence ya sous-traitance. Naba mine o nyonso ya Congo, boyo kaka, ba investisseur bazali ko ya. Ba investisseur wana, bakotia bambongo na bango na kati, bakozwa, batie kaka, bandeko na bango na kati, bazui minere na biso kuna bakei nango epa na bango bakei ko transformer yango.
Ngai na kendeki Chine na mois de mai o elekaki pona solana ba chino na lobaboye. Nga na lingi bino mingi na lingi pe tozala na bino na mosala na Congo. Kasi mosala ndenge bozo kende nango nazo sepela nango te po Congo na ba Congolais tozo zoelo ko mokote. Tozana ba jeune bele bazali na ba initiative. C'est vrai ba entreprise na bino muto e ko investir mais na lingi sous-traitance. Sous-traitant ses amis, ça la nyonso, oyo boyo kakaana neti par exemple, kope sakabilo kwa kolia, na batwa misala ou barosa na ba entreprise wana, neti par exemple, kosa la kaba uniforme ya misala ya ba entreprise wana, donc eza biloko ebele, ou bien ba transport ya ba travailleur, nga lobi donc biloko nyonso wana, bino nyonso bo pesa na akaka misala wana, ba na Congo, bako zoangote, yango na lobi sous-traitance, na changé direction na tie DG Asika o azali ko sala mosala ezo monana babandi ko pesa bana Congo misala ba millionnaire babandi ko monana pe bazo pesa ba témoignage yango na lingi bino bana mboka to combattre chômage na nzela wana onazo laksabino bosala ngai confiance. Liboso oyo tozo kende ezali kitoko mingi pona Congo. Likambo moko kaka oyo sengeli to telemela ezali ndenge na lakisi bino likambo ya violence, likambo ya guerre, ya bitumba oyo balingi bakotisa na Congo. Bana Congo boye bake toza na mboka moko kitoko. Biso nde, on dirait biso bana Congo netoye baka eloko wana te. Soki tozwi mwa occasion toyibi mbongo ya l'état. Soki tozwi mwa occasion tokimi toke na mboka bapa ya kovanda totiki Congo ya kokufa. Nzela wana nga na lingiango te. Makambo wana na lingiango lisusu te. Il faut te combattre kanyaka corruption. Soki to combattre yango bambongo wana to kokoka kosala nango makambo malonga. Bomoni c'est vrai nanu corruption esili na mboka na biso te. Mais moi makasi ototiaki ya ko combattre corruption lelo to komi na budget tango nga na yaka na 2019 budget ya Congo ezalaki entre 4 5 milliards. Lelo budget Congo est commis na 16 milliards de dollars. C'est vrai que ezana nou mingite po Congo tozo mérité ko le kawana. Congo normalement budget na biso il faut ezala budget lokola ya ba États-Unis wana. Mais nyonso wana ezali po biso moko bana Congo tozo laksa exemple mabe tozo bomambo kana biso biso moko. Tala likambo na lobi na bino banguna o baza ko kane la Congo o ba yebi bomengo eza na Congo ba ke kozwa kaka ba Congolais bango moko ba pesi bango mandoki ba zonga na Congo ba bano poma bana Congo ko tsa mburu nde kindoki oyo naza ko senga bino to silisa to ko silisa ngo d'abord na nzela ya election boko se mobiliser bino nyonso le 20 moto na moto. Na mokanda na ye ya numéro. Voilà. Soki botie mokanda na bino, sima na yango, boponeli ngai bana ya kwango, oyo bazali na kati ya union sacrée, oyo bomoni bazali valable. Bopesa ngai bana ya kwango, oyo bino bozali komona ke, bazali na makoki. Potango toko banda misala, bangonde moto bako banda koe bisangai, ndenge misala ezali kokende, awa na kwango, principalement na kenge. Toyokani? Donc, ceux qui vont se mobiliser le 20 décembre, pour voter numéro 20, ceux qui eleki otali na législative, otali na provincial, otali na local, au voter moi na union sacrée pour nazali na besoin bo pesa ngai majorité na kokakosa le labino mosala ndenge longo bami
Botali na manda oye lekaki. Na manda oye lekaki. Tobungi saki a peu près 2 ans, koleka 2 ans, presque 3 ans. Likolo ya majorité o nazalaki na yangote. Soki na pesi ndingisa, oyoka majorité e frene makambu, moyen tosa e lamboka, mosala ezalite. Depuis l'année passée, botala likambo nazolo ba ya gratuité ya enseignement primaire. Tant on a lobaka yango na 2019, mais majorité zo frene po toko kakotia yango en œuvre. Nyon sohana pourquoi? Parce que bazaki na ba calcul na bango babi, il faut président Félix, président Fati akatana. Yango mbalo na lingi expérience wana te. Na lingi na banda manda mi balé o bokopé sangai na majorité na ngai. Ba na union sacrée o yo bino bokotine de la ngai. Po ba banda koe bi sangai. Voilà président likambo boye za malamu na kenge likambo boye eza mabe. Toyokani? Ah, papa président Mboso alobi que likambwa stade zo bongama kala mingi te. Ba finance se salemi, ba finance se pesami, misolo e pesami, misolo e pesami, stade ko bonga. Alors boye ba ke, tango misale ko banda, sima yaba election na kozonga lisusu awa natala misala wana ndenge bandi tolandela yango ndenge kokoba. Oui, likambwana pe esengela kina yebisabino yango pona yoki bisika ebele na leki bilenge bazali kosenga stade bomoni makambo tosali na Kinshasa tango ya jeu ya francophonie. Est-ce que bomona ki ba infrastructure to tie na Kinshasa? Et bon voilà, donc tozali na projet ya kosala ndenge wana bisika nyonso na République démocratique du Congo. Loko la kenge ezali chef lieu boye ba ke kenge akozwa pe oyaye stade moderne. Donc ba bilenge basi bilenge mibali bozala deja ya kosepe la makambo ezali kitoko. Bon, bana mboka natondi bino botondi natondi bino botondi ngonga ekei esengeli pe natika bino bozonga na bandaku. Merci Nabino. Nalingi liboso tena silisa nabenga nanu mama apesa bino mbote bopesa epe mbote boyebana po biso totambolaka na ba mama topesaka ba mama lokumu biso tobombaka ba mama te soki bomoni mutu azobombela bino mama bokeba na ye. Moto akoki ko bomba mama te, akobomba mama te. Ngai naza champion ya ba mama, nazali kosunga ba mama. Mama ye wana bopesa mbote. Bana kenge mbote. Mbote lisusu. Merci mingi malgré otokomi bozeli biso. En tout cas, ezali sengo mingi. Voilà qui est Solingo. Tout le 20 décembre. Je suis papa Mokosi. Putain à Bino. Pour Asa la Missala ou à promettre Bino. Bobo, ça est numéro Naete. Ça est numéro Nini. Merci. Voilà, Banake. Merci Nabino. Merci Mingi. Ndenge na laki Bino. Simaya, ba élection. Nako tambola susu Congo mobimba bisika na tambolaki pona pesa bana mboka merci pe naye bisabango mosala ndenge ko banda ndenge ko salema
deuxième mandat nangai lokola nasina silisi makambu oyo esengela ki kosala na mboka ya bapaya kozongisa Congo na milieu oya ba nation nasina kokisi misala wana oyo etikali sikoyo ezali ya kotonga mboka na deuxième mandat na koleka bisika nyonso mosala nangai ko koleka be na kati ya province moko na moko natala ndenge nini misala oyo tobongisi ezali kokoba pona sikoyo na pesi bino longonya na pesi bino merci matondi mingi tokomonana na ngonga msusu tokomonana année prochaine bonne année bonne année bonne année bana bana kenge bonne année nzamba batela bino bonne année merci. Chers compatriotes, ce 20 décembre, nous ne pouvons pas nous permettre de repartir à zéro. Nous devons consolider les acquis. Ce 20 décembre, nous ferons le choix de tourner. Nous irons voter pour un Congo uni. Je suis Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ce 20 décembre, je suis le numéro 20.